ata na kufi koyate na komi na ngai famille ya bafani songolo pakala soko munga koyate ya gel nga na zotu na question kofi lumi na bana ko bwaka yo tongo boye bana kofi lumi tongo to mona na ya je pona ndimo pena boye bana misera kala ata photo mo bukaleza te. Mais yo ba foto na na ko ngai pare na yo kike yo soka ko mosulula lelo na fali Angèle soka ko mosulula na fali eza grâce à Ken Pian il pare na na yo ki mama ya lo biboye ba ye ba ni liboso aza ya na ba fona na bandage mama gali soki o verfi na na ya na e aza ya na ba ni ba ye na na za ya na e musicien fali aza mona 77 aza mukolo Angèle. Alors bien, ça y est, naïba, y'a ben des cas là, les bossa Ken. T'es là, alors bah, Ken, naïba, mon Ken, naïba, quoi, naïba, c'est que Angèle, ngaba tu bayebi singa bike magali Angèle ayebi fali na sima ya ya Ken. Pour fali fala za mona 1977. So le biga lobi ya na, ça veut dire quoi? Alobia ko tika nde konete ya na ete pona nini? Bayeba ni na eli boso ya Ken Piana. Bon, parce que là déjà, relation pour la bandale. Ce que je veux une question. Ce qui veut me changer la zone, les gars, je vais me solo. Ah, mais tu as photo moi, Kala. Ta photo moi, Kala, Zaki, t'es. Mais y'a rien à venir, mais tu pas où est Zali. Mais tu m'en as témoin à moi, c'est la téléma. Ce que yo, vidéo est monta, Kala. Ce que Ken, on va aller au film à Peba Fai, tout à l'heure, au monibino pour condamner la bison, n'est-ce pas, oui. Il y aura les sabino. Bande de peuple congolais de partout. Bon, moni, on a des bino, ma gueule, maman, n'est-ce pas. Batunyo soto bazana na YouTube na bana basi soto ba uta baki sasa ndeba saa ba video ngana yoyi ba Karen mokonji kana puto na yego yoyi ba nene ya kana sima Karen se bana basi one bele be bana wakini wana to, na yego ba kape ba ngote ezaka nde kukutu ngolu pe nge ba YouTube angwe kumi neche kieni pena kaka nge mwana mama na nga uchu kendi nge na zanga bapanga na mokili na chikala kumuna video te kieni pena ufinga fere. Alors, si on peut la banane, on peut la nique. Même dans la pays. Yamagala a fini à côté de Kofolomi de Mabé pour l'année de guerre à Kofolomi de Nazakari. Ken a fini à Kofolomi de Mabé, Kofolomi de Kangisa Ken. Famille, talaka famille et benga Kofolomi de moi, ça ken a benga, maman ba ken a sala même une vidéo. Kofolomi de Oka Makera ou Bimsa Ken yé moko, maman ba ken a ken per basala vidéo. Ce qui n'a zo kosa yananga. Mama wana bi mwana nanga Koffi Olomide, merci. Yo moko kangisa ki leki na yo, yo moko bimisi ye. Angèle wana azala ki wapi tangu wana soba nini ki yo, ba kepe na finga ka, do da mouni ka mese li bozo kepe na fingi, eza mese o yo lelo yako kote la. Avon. Ye magali, en tout cas pasi na motema, pasi na motema. Mais pasi pona nini mwana mama. Monde ya miziki, monde yoka. Monde ya miziki etambolaka na kisi. Wana mbunda oboma ngwaza te. Meme lelo ba sala nzami suba kosikomi na kisi. Monde ya miziki eza monde ya gwa. Yoka, na pesa wabino kombo. Bokota na YouTube. Bobeta, mpero. Akufa. Natala ngo. Utala, ok. Natala ngo. Eza monde, soki lelo ke Ken penalo pe kazana maramanga loba. Ou bien, Ken. Aboma batu, batina ke benisyo mususu batu bakufa, parmi batu msu bakufa Kenya yebi, nde bazo mwona ke verite ya obima, ifo babo ma ipo mba. O yebi ke mwope otana temwona ka bunga wume la apete, mwope otana temwona ka bunga wume la apete akufa ka. Ozo mwona, doki ngana zo mwona ya maga, Kempiana, azan makamobwe sekre. Doki po jami bako landile tina nifu wana, impossible. En plus, bande kwa milisye wana Belgique, batinda ki, yana kempe anana lubaki asa la emission. Pardon, asa la video, baki de la musicien. Po milisye abo mamoto asitopea singa milisye pardon. Yaya wana pe asa la ki video. Bamba tinda ki asa la video wana asa la ki deuxième video. Bande kwa yaya nani? Yaya nani? China? Yaya kempe anana. Yaya kempe anana. Oyo yaya ki kuluba. Kodo inosema kamunini bani basa kempe anana.
Après tant que l'équipe lobby nango bango mo bande ko ya musicien ba bengi yaya wada c'est pas bien qu'un piano bien ça y a na yo asa la vidéo moko atin de la biso pour tout de la musique c'est pour musicien atika yo yaya wada passe les vidéos à bomi moto tant à bomi moto atin de bango vidéo mon sous atin de qu'un piano ba panzo pen internet mais ba dika ko tika mo na mbala ba tout te ba kanga mina ikaka nga na zo mo na ya maga makambo na zo mo na on sous clarté makambo na zo mo na ngoke o moni kempa nenga sana asi banzambe makasi parce que makambo nde ba mo landele boye eza ba kamo boya ya nini sute ko kanga so miso te fo afungula miso parce que ça normal te ba ba lungwa kana ba mo na orchestre ba kinda na bango ba te bele ba finga ka musicien wana a na poto to lo bate na kini ko lo bate ya somo somo Aga si e pa zala ke sika ba ukata boudin. C'est ça le c'est ça message. Azala ka tanga bakata ba boudin ba ninga ninga ke wana. Parfois, c'est Écoute, ça. nga na komi mitu wa kese be po kempe na maluba na so na ni maluba kempe ya na maga maga modératrice awa nga biso na ba libo to zate pesa kuku na tia yo loba ya mama ni ta loba nga iloko ile kilangiza iloko zo le kilangiza ni boko kama na tutina ni fuana atanga te atana bien atana nini na zo carrière na na passe wana elobi a Eh jeune muswahili soit disa yaya alobi musicien alobi boye kotanga kombo na ete parce que zo carrière na na passe aswa carré na passe banda kala ba yaka ba finga ka musicien ba koma ko tina niveau ya mama na tata ba finga ka ebongo carré e beba te yango moni ba yeb sa rabino bana basi bana basi na bana mibali bilo lelo to koma ko banga pona ko kotuna moto ya msuki ende na zabo e nazolinga nazolinga yaya nanga osala ka makamno ndenge ni mutu msusa lakiso likambo boyebi likambo na yaya okufa na likambo wana okufa sinji na tia moderateur peur c'est ça siko nga siko mais eloko siko muta yeko fungula porte na mambo ebele eza mwana mama mwana mama voilà yaya tala na niveau ya kile mtoto ba secret famille ki kempe na kufela mwana mutu yeko landa siko dossier kempe na kufela mwana yaya msusu na yeko bima bi kempe na soa kufela mwana kozanga mbongo kempe na mwana liboso ya vie azobela Angeli mbongo ezaki pa mama na bango babenga Angeli na poto mwana kile kino azobela ya lobi aza na mbongo te me tango mwana wana kufi Angeli apesi mbo bakunda mwana wana omoni apesi mbo bakunda mwana wana tala ni ya maga emisoso tala yango epeso mawa tule oso pete ba emisono epeso mawa ya ena bi ah Angeli ayeko loba kekena kufela mwana italia mwana na te mwana kempe na kufa kozanga biso mbongo kempe na na mbongo te loko moko te ba benga gel mbongo za na ndako mama simi mbongo boye me afa ko pesa mbongo na fo permiso ko mbongo aje la bi n o n mbongo ne ko bimate tangu mwana na kufi aje la so mbongo ba kunda mwana wana nani ndoki ya maga nani ndoki na tiba msu ba loba tia papa na biso maga te Papa na yo koti siko. Papa na biso sem ta kote l'bosso noti. Deo. Oui, merci, merci. Merci pour la parole. En fait, bonsoir, bonsoir. Malinga ki jete ko précisé pour la plainte. Plainte est déjà. Merci. C'est déjà bon. Je pense que comme Maga Ozapiana, on a la paix associée qu'on a la bien. Il y a certaines personnes, Bazolo, qui. Ken piana azol kangunda, ken piana e mkande zate. Non, ken piana azan na karte orange na ye. Oyo, okay. Ezo pe sa ye droit kom citoyen yon sotou belge to mouton yon sotou azan na karte ya la papa la nga, la rosen go boye, makambo yo ebika makambo la biso ba kongolan de kina. Mambe bele, solo nan piana mwa diploma. Ah, ya, ya. Voilà. Diplomasi. Kitoko, donc, en bref, à partir à mardi déjà, il faut que mon juge n'a même plainte ou un caca. Parce que tu vas le bac non, ma baba, et ça a 5 ans, mais tu es où est-ce que c'est mon mot? Bako accéléré en haut. Moutonio surtout. Dossier est en boulara par rapport à Yomon Nemotier pas. Voilà. Donc, tu confous ta mot. Donc, tu es papa n'a pas. Pardon. Dit-on, dit-on, kangi, mais. Ton kebisika bato yo bato bazo donc ton capturer ma vidéo nous sur tout
Obenga nga la vidéo papa nga deko sirisi olani nga la privé ozali mero nga ozana biki wana zwa na kozango même pas Jenny donc la te zwa ngambala moko poso na kacha olani nga la privé yo mayele wana meto batisu mayele hein zwa zomba 0 kacha msta oui 0 kacha oya biso moko ya mboka 0032 kacha 92 24 13 73. C'est bon. C'est que 0032 492 24 13 73. Ok. Donc, bateau nous sont tous basés sur la vidéo et menace contre Ken Piana ou banana YouTube. En plus, il y a formé baron la Ibsa Bango Boy. Il y a Bango Boy. Peuple congolais de partout, il y a Paris, il y a Londres. J'espère que Batuming va me tourner une question. Ah, maman, galende nini, au comico luko kota makamba fali. Il y a Ibsa Bino Boy. Loi est bimi déjà pour ne bique Bino Boulan de la Mambou Yaminde, les tétos et formation pour Tarate. Na Belgique, na Paris et au banana 7e mois. Mais, et banana mais. Opération, moutazana faux profil, moutazana profil normal, au sali vidéo, au lobby vie ya moutou. Bakatelio okende na bolok, moi sito mobile, même numéro, comment ça, faux profil, awa pena Belgique, bakati déjà li kambango, yaron boumouni babiso misusu, to bendi manzaka to kotisi. J'espère que vous comprenez. Vous comprendre. C'est que bon moment ngande na zabu na mikolo nyo surtout na vanda ki. Ba chaîne tout. Oui, ça peut na kombo nanga. To sali ba système mutu na mutu, tiambo ono anje, pesa avocat na yo, asali lo makamu. Wana en tout cas na kenene na ngi paite, na za na nga ndako, mais en tant que mbila, tant que soda, yango na banayo sali na mamutu. C'est que kombo na ngai, eza na mama na ngai moko kombo na yo, mama ma passe à juge. Ce qui gigi. Bilo, on a déjà, il y a un maboko et avocat. Avocat au Kenya PC. Belgique a travaillé. Paris. Bana ya Paris fait gaz. Batoa ba faux profil, bokeba. Déjà, net aux abes, mindele. Déjà, ba loi na bango se vendi pourquoi. Bana ba se suicide. Na makamouninga pibiye, moutakala nae. Mouta pibiye ki li kamounae. Ba finga ke na faux profil. Ba tcha ki photo nae. Ba cheke lomnaye, ba victime, ba komi tellement ebele, Belgique e kati, France e kati, Canada na kibite. Tango tozo koma awa na ete na 7e mois, to kene na France na Belgique, okoti na YouTube e 2h, YouTube e kati, automatique, okoti na TikTok e 2h, TikTok e kati, biloko nyon sotou, ya ba rezo soso, e ba nokata pre deze, solo li deze, ozele ango sou ti lobi. Ya ango bo moni nga, na vandinye, to zonga ki se ngande na sali yao, na zangi neme ya falite, na rape neme ya nanate. Ba droit de réponse tu na ya ko lobe la fali, moi j'ai de preuve, nga zambila, moi shi combattante, na vanda na papa ngwanda, na vanda na papa tiseketi, na sala politiki. Mamla nga nyo so tu ne na bando sala. Ya ki bien kontroli. Sege batu nyo so tu iboye ba ke soko sali faux profil. Bazu faux profil no ba ke ba pesi. Ba kate liyo. O mwende ba kata dezo de na Paris. Ke soki mama mwona nwa ke sali ma pe. O futa 30 min an down. Iye ba ke uzala bongo. Sege nye o nga na vandela ebino na yobi malelo. Na kenena nga kisikate. Na zele kan an down. Mena zako travaye na avuka. Po bino ba Congolais ebele bo zana avokati. Bo rape na ba siran site. Memi no kwe bele ko bata manafo. So ki ba kangyo awa fera o sale lo kote. Fali pa o sale lo kote. E si ko vandi zala na ba dokima. Ya ba assurance ya avoka na yo. Awa ne to vana na poto. Mage biso na kominote na biso ya ba Congolais. To komisa ngeza normal. Ko fungo la mouno. Ko kotanga kombo ya mutu. So ko tangi. Eza na pen. O futa mbongo. Awa. Sko awa sko ba vote bolo kumbala moko. J'espère que message n'a pas le bayan wada. Sinon, si n'a pas la fin d'aki. Merci beaucoup. Papa, l'anga de yo, malo bombo kayo, pour na kate kyo. Vraiment, en tout cas, merci.
Oh, je pense que Mingiro le Beza société pour nous citer TikTok, YouTube, tout Facebook et qu'on a déjà contrôlé dès que tout moni avocat na magistrat ou à cause de plainte soit na ou la police. Donc, et bâton nous surtout va menacer Ken Piana en tout cas, vous allez poursuivi. Merci Donc, et beaucoup. voilà. Et le connaît à ce qui s'en est, il y a moi là. Papa Merci. de retour sur la nation à privé, et au salaire de ce mois bien, et puis quand on est en français, tout est vertu, n'est pas pour nous dire, et au salaire même moi bien, mais tu es bien dans la carte, il y a la communauté, dans ce temps, on a pas tout, on va en amouler moi, t'aimer. Et le bas, héritier Watanabe. Bisous à toi, Bima, tout ça la vidéo. Mambo bele ba tu yeba ite me biso pe tumuto amuto sege sogi bo yebite kene na Google kene go beta awa luai koti o bo sala wana pe na mbongo to sala pe na mbongo na babanki te o ke no seli muto fo profil o fingiye batu bafana na poto ba ko ko bika mwa mukem ke mo yebike kuna pe na kisasa awa pe ba president na biso bana ba document musu ba signer parce que mindele na ba biso kuna ba ndona so ba comprendre que réseaux sociaux et ça ko bimisa mambo ebele c'est que mboka mboka ba konji na ngo ba kulandela makambo pebo yeba makambo yo ya brasa na kisasa eza na kati ya control boyeba mu ngelo na ngana ba kaya ngwala waza na makolo ku finga finga wana munno ko kutubuka sasa uza na makambo awa na kati ya Europe o muta sala makamba crime abo ma mutu ba bomba ye lala no pungi awa ndetu fanda kaba vini nyo sotu izana nona kamera satelite izana likulu seke tango osa la likamu bino pe ba kongole boza tango osa la likamu boza batumi bale misa tu kongola kora abolo kote soke bandiko yinde la ye ako teka tu soke ba teki yo esko zane loka nzot mindele pe deja nengezo yina na ba friki kuna ba kumo kata kota makolo alimani kuta so buwaka deja batu nanzela ba franse pende umusus ba kangyo ane loka nzotu te ba tindikyo ba kangyo ba tindikyo tango ba utindikyo eza la fali eza la fere ba ozong sote mwana poto yako luka kwanga na otimba ko souteni muto yo linga keza mabete deba alata ki kitoko te abeta ki kitoko te fere aleki fali aleki mutubu aleki eza nango krimi te mebiloko ya ba krim ya ba krim ya ba crime il faut ko invite ango ke ba kombu na yo kota na domaine ya mabe oza la fiche na mambo ya musala na mambo bele bele. Ok papa doré, j'espère que to sera so privé hein? Merci beaucoup. Maman Nadège okoka nga photo to zo papa na tso kuna papa na so likolo maloba mboka yo après Adidas elandé maloba nao. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman Nadège, est-ce qu'on a un micro? Maman Nadège, est-ce qu'on a un micro? Yo koti siko muta lo bazali kolo nao. Kolo na bino kunande. Papa nanga Shabi ou mama malubombo kayo Shabi ouais nalanda ki mama Rita ndenge intervention na ye en tout cas nzamba nzamba mona nzamba pambola ye omoni mama lobeza très important mama moni musique o biso to sepela kana ngo musique wana ni surtout esenga kama kila mama na desho koka nga mikro s'il vous plaît. So vous voyez bateau bien à Kangelo, le bas y a papa Shabi le bas. Ok. Dans la Kangelo. Eh, je commence à soutenir. Loba papa, bon. Akitina. Nde mama Rita lobi musique wana, musique nyoso tu ya biso wana, eza na mwaka akisi. Ken piana, aza mokolo, ayebi plastik na uji. Ayebi pe maramni ni o ya sali. O kompon? Oui. Fizikman, o ba o sali za mabe. Me, tan o fer Rita lobi ko luke lo nganzambe, eza la pena profond. Ya yebi. Me ko luke nganzambe, il faut tout belati. Faut tout bela. Voilà, il y a autre chose.
mais à tout bel moment par la bisote au tout bel dans la caille na pasteur au ya sandi na bateau ya sala mabé na bateau et non ça sert à rien au ya ça bateau na sala comme bibe non mais biso pe loko to konda la papa na nga eloko pe to konda na netu ba pasteur to batuba bongo la mutema mutu so sa ko boma mutu abongo mutema il faut po yo lo ba pepo batutu ba yo ka eloko bino sala te po ya po ko mina nga merde parce que quel bena sa loko la mona nda ko basa na basal ba benga oni musala mko salité o ya sala ki c'est ça et on a le bitre o moni mama o moni toto ba batte monnaie je me souse ba témoignage monsieur Zalaté au le canal na TV au ya koloba on raisonner par exemple moké dans une bombe qui n'était qui na yo ya singe nzambe pardon ya ko ya na ko kutube la comme mon le qui na bombe qui juste que salon de tu comprends c'est pour cela il y a des choses que au ba minele ba sala ka ba papa na biso na tango kala o ibi ce qui diamant o ye ko tube le para ba ngo yo pesa ba ngo diamant ba ba mon diamant le bunga ki on te tel mtazo ba bomio non mais le connaissent à la sauter il y a tout bel à yéna nzambe na yé a changé kaka à l'andela nzambe na nga solo parce que musique o yoana ils ont encore kissé tu comprends mais mutu wana o landa yé tane de jésilé ils ont encore 10 ans tane sili o no so bossa la ne dano ka ba foxé mais tane ibi ke tane sili tande ni papa na nga tande ni yaya olobi tande ni tande Parce que mon dernier temps là non bon maman mon dernier zara est embêté donc il n'aura tout comme ça par rapport à un mauvais sentiment mukile là tu au lundi mais sur le début de la vie pendant normal au cours de la bataille on a encore pas que quand Alan en zara est embêté solo il y a solo vraiment zambo ou à salir mais quand on passe on a passé on a banga comme ça là ils sont basés en simulolo maman bon mon spiritualité spiritualité Nzambe kane mtayebi na koya tena wana koloba wana zabo ya zabo ya zabo ye ya yebi asa mukolo yebi oye pa sala oya sala aluka aluka kan nzambe ya so muna wabandela nzambe ya solo asa kimi likolope na se papa na nga mutuaza liboso na okanga teza na maitrize okoti sikoti loba ya unga kukolo baka unga na kukolo baka yango wana parce que na boyi na ko tata ba detail parce que ngape na uta na tambola na bango na yeb na yeb ba mondo wana ne zalaka kuna ko papa na ngayo za pasteur na za modérateur évangéliste c'est que yo solo bango lo bien na ndenge ya na mo code eh to logo to bengaga voilà c'est ça pour... c'est ça kolo ba nyoso bilo ba lo ba nyoso ate Mogo ben ana privé pe na yeba comment ça passe? Pas de souci hein. Osan ya ko registre na dete. Ke nga mu dédication na te. Na je sa ba tout wa mama baba skle sa papa. Nga ko sa mama na te biso to ba tout to luka ka biso to bima na ndenge ya Congo. Banga kutu te, ko banga kutu te, pa ya maga mela ma ya. Papa, biso ne to sa bo, e sa ka mayele hein. Oyo pesa nga ngape na sana mayele pona te ya peuple na nga. Biso to zaba toto bima pona mboka tango ba bamona so ke to registra ba toute to tsaka ba toute sa te ke poto sa na mamteto wala mambe bele biso te ya ba mabala to sunga ba mabala basi to edara meto tsaka te pourquoi to tsaka te po ba tutu ba otala ngana lisu ya na kende ko tika mwali kamna nge pa moto to uta naye me to zape ba tutu tsaka makelele mais jamais oyo kanga ke na jana video ya mutu to na tsaki non jamais parce que vous avez dit que vous avez une vidéo de Batouana, vous avez combien de bateaux qui sont des bébés, qui sont des gens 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 qui
te trouve, ça fait un message. Hein? Ça veut dire quoi? Ah bon, mania, mayana, okay, nyama. On va parler. Ça. On va parler après. J'ai un téléphone, on a un casier, on a un carton, on a un ciel. Ok, il y a un matin. 0032 24 13 73. Ok, merci. Merci beaucoup. Okay. Bon, nana yaki libosua. Papa nanga Makela. Makela malobombo kayo. Yeah, bonsoir. Hein? Bonsoir, papa. Yeah. Et le quand on le bas, non, on va prendre la qualité. Il y a des cambos, le bas qui libosso pour la macambo. Il y a des bas lobby pour la base préparer pour la macambo. Il y a ben, internet. Na c'est bien, on va prendre ma case. Ils appellent un bon groupe. Déjà bon. Je peux comme bien, mais il n'a plus ma case. Mutu mongo biso to lia na so mbongo na bango te mbongo na bango zaya bango mona ba famina bango kaka pona ko linga mutu ko boma mutu te jamais eh ma besi ko mo te ka pona ko linga mutu mongo to boma mutu mongo e za lo ko la mona mo si mongo awa eh papa na ko mona eso ki mama papa ma passa jiji webi ya salani achaka ba futa fa ya fere achanga achamige acha kali a finga kana ba mama ba tuna ba tata ba tu mebola na bino pongi kala te na bimisa e ah mais so so il raison so blo rendez moi so ah que to so sungana te oh gezam ma be to so bon mande ce que ma solo na biso ba mala mute ti on beto ke libo so ti on mona ba ke ya ya mutu moko te ko pa o mona ti mutu wa linga finga magalilo mama vana na kitu finga na utalo so ko ke ko bata mna ba fo pour flo za lach parce que ngana olo bana vanji. Yo zanzambe to sala mututo za ko finga eh hey, ya mama na yo ya tata na yo to ti pense que nzamba zo mono de ya te yangona pena ato sali mabele lo nzamba zo mona yo atandi to ndina yo gele so moni na okali pro ya keni po e mona kota gite me mona ngoya mamba keni mabe ko sa mem su keni azu mabe mais ce ko lobi muta wa futa ne ka obligatoire o futa e lo ko nyos na lobi eh papa na nga na kacho maloba tende kuna biso ba bomie na na ngola tomoni ba sel na biso ba sel na biso mi ba les hôtel ba zo tambula ba zo déclarer yo ka maloba na bango tenga kuna nga kuna zana bena na ngola wa nga bena na zana zela ya ya zela bango batala e msu batala ki zela ya ya mama ba bande kuna bande kuna bande kuna nga ya basi jefu benisi boleli sanga na nzamba pambula bino no no luka no boyeba ye kolo na ngapambula bino bana basi bazo tambula zo muna kenzamba zale o mama mpambo bilo pambe kuleke utika bafali na bafenge ba utiba oleka e mpamba pambe sanga tina mawa mutaki no bebisa vina ye e oleka mpamba yeah. Bobu ndapuna Yesu Yesu ndaza na bomo ya seko mpambo ya mwana bila mama zela na tshela bango bana basi na basi pele sa jinga ime magena pasi. Yeah. Et si ka ba oboma mutu bango bazo tala pe batali mutakufi na yo muto bible lobi na yo muto bimisa kili kanisi na oya yo kaki bofuta bofuta yango so mona lelo batu msu ba kolia wa menzamba so pambula bango te ozo lela nzambe na zo bota te na zo bala te eswe mambo yo salaka tango sanga na 20 ans oyebi yango. Amen. Amen. Yo vandu zo sala plan nzambe akili mutu apesi pema na vie yo zo tambula na mokili zo sala plan
olongola ami ya moto. Moto wana msoza très important na vina ye. Ya bana na ye ya mobile nena makamu moko ya fitilite. Oke o che mbeli o bomiye. Oke ye. Omeli lo toko che mbeli o bomiye ya ya. Oko futa. Nzamba tika la jamais ko tika makila ya moto kende gratuye. Ya batumisi so o bomiye. Oku fwa batu chope na vion. Na lobi ye. Moutou nyan so balongola ke na vite. Bo yebi sacrifice nini oyo. Mpiana sala na nzambete. Ya ya, wotika na vibo, botaka mwano kufi. Bana no batika li na vivi na mangoza lakali uwe kotaka. Oyo kinenge batona ba mama na ngaba lobi. Na oya mwona kineti ngana yebi saka nzambe na bo mwori. Papa, maboko na ngeza pembe. Banana bota mana yebi neba kenananda kwa ngangate. Nona zwa tangata na chiki tog. Ba mamo ba beta ka bazeke wana so na ifuna lekisa vi na ngai so de pa na nzambe ya ya na lamuki na tongo bana na ngaba we sa ba témoignage to salaka muto akiti si bon moyen na ngana kufi bébé kaka bilambo na kufela ki obano mona ngana toilette olali na mwasi no na mbeti na obima na koti na katikati esiko zo tambola ya ya na je crois même pas que o swakimia maga na obina makamba onde ba fi ya ba sambela ki. Papa ya mwana mwasi deja kufi na parmi batu babomake moko akufi ya ya mokile sama na liloba tango to buka na mabolongo mutu na mutu abuka mabolongo na epo asambe na matana mbetu ya ya mutu na mutu ana kontaki na nzambe na ye mutu na mutu ebi biloko nina lo na po nzamba pesa batu tu batamo la polele te neto zalape mutu na mutu ana famina ye batu na batu bana sakrifisi ni basa na bafamina bango to bakoko na bango oyoka kateke mutu afaba boma ye. Ata ba setre ne ba kufa me ba okino kutuna ti ba kokolo koni ba kufa ke po bazwa mutu. Bisimba simba, boliko tushaka, mutu mso simbi kaka yeo baby TV. Oyebi te po biso toko malelo na YouTube, oyebi mamuni to sana nzambe te. Oyebi kontrate na sana nzambe. Oyebi nini na sala kate bisimba simba. Okino sima mutu msube yemo kwa sando ki. Vino mobimbe baby, olala kate, obala kate, obota kate. Eroza erba tunyo so tu foba comprendre ba mama bobi mana ba faux profil bobi mabolu ka ba vina bino oyo fale azo sala lelo ba obeta témoin je pona bana na ye oyo fer azo sala lelo ko linga fer et tindo to boma mutu ko linga fale tindo to boma mutu ngande na zabe na linga magali na pe magali afinga onga na osala na ufuta ngo yo za nzambe te komali na matie mutu to akofuta nenga zolona. Koko mana place nzambe te, koko ma jiji te. Ba sentima ya buzo, baba boto na mokile pa mama na yo, kende klasi tanga, osaya yao mwona batu msuto mwona, azola kisa basaki po anete, eko mi mangi, kende musala, soko zo salo usoma saki. Soko zo salo usoma biju, soko zo salo usoma ndaku. Eza na mutu moko te na sena moyoyo, abota mana ndaku na kacha pampeks, azate. Eza na mutu moko te abota mana na mbongo, oyo tuto simi na mokili, to kucha wana mokili. Yango neti mtu okola nga. Na koko zwa kisi tepona boma mtu moko. Mena zana duwa. Na mtu ya tumoli nga. Na sali eloko te. Na zana duwa ya kusali la ye. Priye. Otorite ya kufunda ye pa nzambe. Chaki 4 di mater. Sa je peux le faire. Mutakala. Na otamu ananda kuna. Mutakala. Na kolo mamunanga ye pa nzambe. Keba okolala wevinu ebeba. Bako olo belope na wese. Mutakota mwana mutakala ananda kuna ye. Pozo kisi motema na ye. Aza na duwa. Eza ba puye ototeze bele. Mutakota ma mutakala. Mutakola la nzala. Mutakoke vande na toalete. Alubari. Pado soba mango. Babe ngangoko saka. Boza na biloba. Loba na kokota ka. Vina osoke bebe za ya falite. Fale aza na mamna ye. Nzamba otu na ye. Fere pa aza na mamna ye. Toko mina ba ne oyo mutu na mutazo. Luka vina luki na mwa na halipa. Na luki na mubai na halipa mubala luka. Oko vanda te neti ngai nene na komi lelo so likamboza neti bimibu na ina lobi na suki. Na kukondane mutu te so likamboza nene na lobafalo salibwe fero salibwe. Mende na zawa na za kongolezi basta nyosu tu baza po na biso. Paske nga bafuta angate. Nga bafuta angate na zawa mbonga mutu te. So ki likamboza li fali asali na yana lobi. Fali so azana rezo na oba falo sali rezo. So ki fali asali mabe na lobafalo sali mabe. Na kulanda bato bana simate na lobela kafali. C'est ça. Tokota kana serke ina mutu te. Toke na kana mwana te, toke na na mutu te mwa keza latida nga na panzani mwana pandre bakundi biso. Toke na kabiso moko so nengna zwa decision nga ya malamu to ya mabe, je veux faire ça toute seule.
muta kanga mananga ite. Muta ka, na bota mali pasa tena yaka ngamoko na ukufa ngamoko nzambe pe akutuna ngamaka ngamoko. Ya, merci maman, on a sepe bien ma kasi ya. Nzamba pambo. Merci ya. Hein? Ya, botika pe malam na kiti na ngai merci ya. Merci. Tozi papa na biso Lyon. Liste malobo mboka we. Oui, maman. Ozoloba vraiment nzamba pambo la yo. Merci papa. Ozoloba ba vérité ozoloba wana. Ba tobele o bazali ko landa makambo zo le kana internet, ba ebite na sima parce que nga na bonde la kanaza mosali ya nzambe na ebi na sima wana eza makambo ebele zomi bomba na sima. Mes frères, nzambe akela biso na miso, akela biso na matoi, akela biso na munoko. Est-ce que oyebi ke munoko eliaka, miso pe eliaka, matoi pe eliaka? Ozo lie sa miso na onini, ozo lie sa matoi na onini, ozo lie sa munoko na onini. Lelo yo boko lela o a perdre ndeko o boye na boye soyi ba tunyo combien de personnes ba o tiko sacrifier ka na journée lelo ba to bozo betela maboko ba to bozo kende ko adorer soyi ba laki sur liste ya ba to bazo sacrifier ka pona ba concert o bozo adorer parce que boko quand même bozo na force ya ko laki sango eza na makambo spirituel ozo leka na ozo leka na mboka na biso oyo. Ce qui bolongoli qui fanatisme beaucoup comprendre que eza tant moko très très puissant pour le peuple na biso eza tant okomona monde mobimba nzambe azo baluke la bango pour na makambo esala na mboka na biso pour na ba sacrifice o ba to bazo boma ma sœur nga naza mwana na oti Kivu naza mwana est omoni pardon na lobango Omoni bande konabiso ba kinwa ba pesanga kanda na mawana pasi parce que biso to uti na guerre na ba ennemi vis-à-vis to mona ndenge ba américain bazo sunga ba rwandais to mona ndenge bazo boma biso pe tango tozo tout tango tozo senga ba américain bazo ebisa biso ke bozela nanu ba konzi na bino bazo ebisa biso bozela ba konzi na bino nanu ba lobi guerre si la te ba konzi zavi ba konzi ya Kinshasa ba konzi ya monde ba gero ne sala makeza ba sacrifice il faut to il faut ba koti sa nombre na bango na iko comprendre makambo na tao na bandi prière amen de zamba ebisa kinga ke makambo nyoso na mokili ezala gratuitement ezala gratuitement et Dieu m'a dit bino bokanisa ke oh nazala chance nzamba lobi muto biloko eloko moko te na mokili za la gratuit eloko moko te na mokili ba ko pesa a cause ya étoile to chance aux anango nyoso eza musala nyoso eza musala alors biso moko ba congolais to mituna tozo sala quelle sorte de travail banda ke tozo sepela bande ko na biso bazo kufa banda ke tozo tala buzoba aucun pia la pardon na loba buzoba aucun pia na zo sala na internet bande ko na biso na est bazo kufa ce qui na la qui sur bino liste parce que na ebi ken pe na bien ye pe azamutu muswahili lipe ce qui na la qui bino liste ya buzobo ken pe na sala combien de fois kota na boloko a cause ya ba musicien donc boko ndima te ke mutu lelo oyo boko zo atambo bando tala bo banda non tous à la conscience to ba soyi mutu azo luka ba vie. Ceux qui m'ont touché, ils ont côté ça va vite. Il faut ça là quelque chose. Aébi n'ont déjà ni encore touché, vite ma congolais. Frères congolais, on a une pièce à venir au conseil moko. Boza la ba gaulois, boza la ba warrior, boza na nous peuple congolais. Boza bananda komoko. Batumi balé bako kabola binote. Batumi balé bako kabola binote ke. Yo onga na zala boy na vares na nga boy non fali na faire bango tout ba soutenaki mazem équipe na biso léopard bango tout ba soutenaki yango parce que ils ont représenté drapeau na biso ba arena ezo betama il faut ezala pona mboka il faut pas ezala pona groupe ya bato to e même abuzo bato mayele na biso ezala non to zala bomoko
tous à la vraiment bon moko parce que ça tempé même Félix Tshisekedi a ça la pouvoir mon côté ceux qui biso toza ya kolala ceux qui biso toza kokufa ceux qui biso toza même pas na souci en mboka oyibi mama a o tiko loba mama zote ya biso mais biso nde tozo yokate parce que azo loba na langue ya ba ya mikolo azo loba na ya bato ba yebi moyen beau comprendre parce que vie na bino tête na bino ba cerveau na bino bo vente sango na ba polémique pendant que bazo conseiller yo pona o conscientiser vie na yo o mitala yo moko loba nazo mema vie na nga ndenge nini nazo kende wapi na vie na nga frère lobi lobi ao kobota bana bana ba kotuna papa ndako tike la biso eza wapi lopango tike la biso eza wapi. Aujourd'hui, ça va nous que ah, j'ai dépensé tout mon argent, toute mon énergie. Na na ki fanatisme. Na kofinga. C'est ça que tu vas dire à tes enfants? Ou bien, na pe sa vino exemple à bien. Regarde, botala ba exemple à bien ba misye na biso. Otali misye mou kwazo travaille, il travaille tout le temps. Atal ab, ya moutroko a fali a mona banana ete. A mona, ou mona ne mou bimba moni banana ete. Et le quoi malamu kozo pas fali angola musala musala mes frères tolinga musala toza la bato tolingi musala ozo sala webi ke lobi na kolie sabana nanga na kolie sa famille nanga na kosunga mboka nanga mais biso to vandela bato moko boyepe ozo mona bato muso tozo vandela tozo baza même pas na valeur. Nga na uti est, na mwona ndeye bazo beta mama na nga masasi. Bazo beta, don ba soda ba ye ba kangi mama na nga na chambre. Nga na za mwona muke na vandi na salon. Oyebi ndeye balo ba ke mutu, aza telma choke, azo kuka mempa ko bouje zoto. Ba soda ba zui mama na nga tozo lia, mama uti ko sala fufu, tozo lia boe, ba soda ba koti na ndako. Ba beti domestique bazui mama ba memie na chambre ba kangi mama na chambre mama zolela mama ebisinga yoka force ya mwasi mama ebisinga kendo mi bomba na ki komi bomba na sima voiture ba soda wana baza ba kalashnikov baza ba masasi. Imagine toi outi na pasi wana pour que un jour au vanda au monaka peuple na yo. Omonaka peuple na yo. Nga na mona nde bazo viole. Na mona bakata mutu. Bakata vraiment. Frère, ma soeur, c'est vrai ce que je te dis. Bakata mutu. Bakati miso. Bakati après mutu. To mona makamu. Papa na nga tango bakata na miso na mutu. Apwe basala nde. Apwe babwa ki na banga onkaka. Apwe babwa ka ye. Eza na ba village mususo ki oke na est. Oko kate. Mute ma pasi. Maintenant, ba kataka kata soko ide na bonza ne ba kataka ba bwa ka pona sabotage ba kanisa nini pona ko saboter ma sœur na ko ebisa yo parce que na ko lingana expliquer ba tout moi et le komoko na makambo la makambo ezo le kana mboka na biso za très dangereux makambo ya ba kisi yo na yo kaka ba to ba ebi pouvoir wana te yango na il faut ko linga nzambe ezalande nini eza ba soda na biso moko ba kenda ko simba ba kisi ba soda na biso wana ba tinda bango pour que masasi soit bango te baza ba mai mai ba bena ba mai mai ba kata ba ona na machete oui bango nde ba tinda bango ba viole basi ba koloba yo ko viole 20 ceux qui ont violé 20 femmes yo il faut violer boy bango ba kenda 100 cœur ba ko viole ba osane.